pona koze la magazine poncho yango oye bandi na mokolo ya lelo lundi 15 mai 2023 oyo ngai eve pacho nza vraiment essayer ko présenter yango nde bongo benga papa benga ama benga lenge mokote a ratabe to li solo te ki di bate ko nimba te pa to bela ka estoma ya ya si ba mo ipembeni po lelo to za shona shona pisi bino mbote toleka Tofunga basango na biso na élément honorable Tatiana Pembe le mandereni na kende ki bongo komona vice-gouverneur ville province ya Kinshasa monsieur Jekoko Mulumba pona situation ya bana ya Njili quartier ndenge nini babuka ki bawenze na bango tolanda na reportage ya Amani Na mikano mabe oyo bourgmestre ya Njili azwa ki pona koyeba na kobuka ba deponyo sosiale maki na wenze ya 6 balela ki makasi na sima ya descente ya honorable Tatiana Pembe Lwemba atambula ki bongo na biko ya bakonzi ya autorité urbaine ya ville province ya Kinshasa vice gouverneur Jekoko Mulumba akenda ki kotalisa ye souci ya population na ye ya bana ya Njili ya quartier 6 ya ya autorité urbaine ya ville province ya Kinshasa Jekoko Mulumba ayeba ki mpe ko orienter bourgmestre ya commune ya Njili masolo eleka ka impact na idéologie na sima na yango honorable Tatiana Pembe akitaki ye mugo e pa ya population ya quartier 6 ya commune ya Njili ya ndenge balinga ki mwana mboka okozwa idete boyo kayé na loba ango toujours maman Tatiana zalaka na liloba mako tanga zo loba kazo punde la bana Njili azo punde la penda solo vice gouverneur Jekoko Mulumba on a repesa un grand merci Une fois que Nabela qui combo na ye na la qui sie ko lela ya banjilwa ayebi singa maman honorable ya kalobi na ngona bureau na ngai ina robeng sa pe bourgmestre aya et bongo elongo to meka kozwa solution na ningi vraiment to bete la nan vice gouverneur maboko Na meki ko solo na vice gouverneur na expliqué ndenge bino bo expliqué ki ngai o basa ba propriétaire ya banda kuana Mingi mingi basa ba demuni. E bongo biso to linga to kundela bango te bako ba bakuluna. Mingi mingi ba o bazo teka na ba magasin wana bazo sala ngopo na bala na biso. Ko batanga ka kelasi. Yango na lobi na roti ka bino te na roza na bino elongo po na ebi keza po na bolamu na biso. Bango koko na bureau ya vice gouverneur a pesi ordre na bongo mestre bakata maramu nyos babanda ki kosala. Alobi, maman honorable, olongwa na bino awa na bureau na ngai, na lingi bourgmestre o azo yokanga o muto zalaki na bureau na ye, alobi na lingi bolongwa na bureau na nga awa, bokende inde inde na bourgmestre na maman honorable, bozo nga place ango place ko zalaki, bourgmestre sengeli azo a parole ye moko alobake, bako de gerpi lisusu moutoute. Bakata maramu nyoso babandaki kosala oko buka oko sala boyeboye batika nyoso jour ango tango tobimi na bureau ya vice gouverneur malheureusement bourgmestre ayebi singa ke moye tokita jour wana ezalaki te po azalaki na baprogramme mosusu nayebi si bon soki tokokita te epesinga kasi jour o tokokita po yo moto apesaki ordre babuka esengeli yo mpe mutu esengeli okita oyebisa mpe population yango ke bakobuka susu te sous ordre ya vice gouverneur Nabiso Jekoko Mulumba honorable Tochango jour songolo jour ango na bengi ya singa mama gouverneur abenga na bureau na ye c'est mieux to reporter programme wana donc ngana na biso ki na lobi ke na zela kaka na rotia bino pe na pasi esengela ki na ya kopesa bino nouvelle wana ya esengo ona koloba ke mama bundela ki bino ayoka ki bino Donc, dans l'ingi biso nyoso tango tozo zonga na bandaku na biso to bo
sanate ke place au biso totonga ki eza ya biso te. Eza l'état. Boete. Oui. Na lingi boza la coopérative. Mais makamu ya kobuka eza lisusu te. Lelo bazongi si bino na ba droit na bino. Mais boye baraka un jour baroye sa bino bo kende. Boete. Oui. Bernard na souka ya réunion na biso avant na bima na bureau na ye. Aye bisinga maman honorable na rosengo kaka likamu moko. Ok, ne l'excès pas, bande qu'on a biso, y a marché Kassai. Assainissement y a marché na biso. Alobi, ceux qui apprendre les sous que marché est à salité, n'est-ce pas les lots, on a barossé un kebatounioso, babima. Est-ce que tu as au cana? Et c'est que les moutous n'ont moutous liboso, anda kounaya salanini? Abondissa. Et c'est moto, et c'est moto. Maman Tatiana Luemba, merci de n'engue ouye les sous. Je vais vous donner une réponse pour éclaircir le biso. Je vais vous dire que vous êtes là. Vous êtes là. Mais il y a des gens qui remercient nos Nzambe. Ils ont apprécié le pays de Moyo. Ils ont apprécié le pays de Moyo. Je remercie Jantini Ngobila Mbaka, notre gouverneur. Merci beaucoup. Maman, Félicitations, honorable Tatiana Pembe, na musala kitoko za kosala na commune ya Njili, population ya quartier 6, participer les makasse ba démarche nous soit kosala boyende ezalaka. Matamutu kato kene mbangu na komeni ya matete komona ndengeni ni la police e kangimi baba telefone na bambongo elikonda zala kiona pona reportage tolanda. Mwana mwasi otibo mwoni azole la boyeza na ngoteke ya kufeli mama tonde kote. Bayi biende mbongo 80 000 francs e sali pasi mwana ye mwaka zoye batesu ya kusuka ndengeni ya ono mwoni azole la boye. Banani bayi biye tala bilonya bangoye. Na obo zo mwona azali kolo mwene boye bakuwa kele maladi soyebe ya nzo. Po na muhibi na yedong bangone bazano ba yiba kabiloko ya batu na nivo ya defuate. Muhibi leka bango ya o nivo. O pe mususu yepe muhibi ki babo tolaki bayiba ki mwona batu telefon na wenze. Ndeza laka bazai kiri. Oya ye ambriye koto o kuna koti loboko na sak babenda chombo chombo ichuli nde salike la police kwe na moko na bango nde omoni na oya za malade na oya zole la boka sandie babeti nzoka ezapu bakangie muyibi na la police bongo tango totuni ba miyibi yango yo ande azolo pitié papa ai invité ma za malade na malade pa remo wala kuna za mungu ni te pa ai walo kute bongo o abandole la bandole la ndeni yo kilolo tena ke maki yo kasko verso solo ina telefone na wewe bazana kiri na bango yende mtayeti ba o ba mtu ba mwana ki mkopo ba ni sa telefone ba teki mabonga na tunasimbi sa kiboye e mmoko na muni ba yuka na na bongo na ikita ba tu ba ba e ba ba tena ba tu na usumba e na tali boye na muni sa ko mi kolele ko ache ko na se telephone à cadre. Le passe, il va nini, l'outil de qui, avec un silama, il a poutine de Ramassi, Nibi, parce que Moni Sak, il va y vivre pour la population. Alors cette fois-ci, il est en congolais, et ça, la moussa, on va dire, il faut aussi la monnaie, on va l'on n'a pas de c'est ça. Pour la population, pour les mifons en Kuluna, pour les mifons en Kouiba, pour beaucoup de la bureaucratie. Il paraît qu'il y a un conflit. Il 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 y a un conflit.
ayibi a santé muninga na ye akondima po ebilo kolowana ndeke za luwana soka ye awa akowanga na ye kaka ba kutika kamuta boko na kutika te fuka kenda kanya makasi ngala ebi azao grave volé et puis kulula. Moi j'étais au bureau, ma femme dit la moni, ma fille et moi, moi je suis habitué, il y a un risque. A autre côté, maintenant on a qu'à dire à Wende, il y a tout autour. Là, le commandant sous-centré, nous sommes tous en faire beaucoup de patrons. Moi, je suis allé pour surprendre un gars, il y a eu des gens qui ont été. Moi, puis ma kim, il y a eu des quêtes. J'ai dit, la foyer, deux ans, la salle, on a pris la porte à foyer. On a bloqué le foyer mobile. Le lobby garçon a eu le téléphone. Et puis, moi, on a mis un team dans le lobby, non? On a eu le téléphone, on a eu le bureau, on a eu le bureau, on a eu le copier à m'éviter. On a eu le copier à m'éviter, on a eu le copier à m'éviter. On a eu le copier à m'éviter. Na biloko na bango po oye salami awa na komina matete bano esengeli baliaka mbano na bango po biloko batu ndenge limwe ezoyi banate soye omona na ba denonse batu nini oyo bazana biloko wana po ti bazongisela bango mbongo pe na chombo na bango swata Tolebelasika oyo plénière ya honorable l'ingénieur Numbale m'a rapporté enseignant professeur de Kinshasa ndenge nini asengaki motion d'information pour la situation oyo za koleka bongo na maluku reporter za liki bongo ya magazine Poso Tolanda Beneko babolingo esengeli boye ba ke plénière ya jeudi 11 mai 2023 na assemblée provinciale ya ville province ya Kinshasa. Oyo ekumba makana honorable président Godem Poyi l'homme du Saint-Esprit elongona bureau na emo bima. Kasi na plénière yango ezalaki mingi penza po na motion d'information oyo rapporteur ya assemblée provinciale honorable Léon Junior Nembalemba le mignon de l'assemblée provinciale bakisela kaya le sous la force qui écrase ya Changu. Oyo asengaki maloba po na koloba situation ezali koleka na maluku. Honorable président, honorable membre du bureau, honorable député, ma motion d'information se base sur les faits qui sont en train de se passer à Maluku. Nul n'ignore les massacres qui sont en train de se passer entre deux ethnies, les Bayaka et les Batiki. Et chaque jour, nous recevons des appels, des images vraiment, président, très macabres des massacres qui sont en train de s'effectuer à Maluku. Et malheureusement, les députés de l'Assemblée provinciale ne disent mot. Nous nous basons uniquement à regarder au niveau national. Or, c'est dans la ville-province de Kinshasa que ces massacres sont en train de s'effectuer et nous ne disons mot. Président, je demande vraiment votre implication personnelle parce que ce sont nos électeurs de Tchad qui sont en train d'en pâtir de ce massacre. Et si l'Assemblée provinciale peut faire vraiment une déclaration et trouver des solutions idoines à ce problème qui fait que perdurer, président, ça fait les auteurs de ces crimes sont connus. Mais personne n'arrive à dire mot, n'arrive à dénoncer ce qui est en train de se passer à Maluku. C'est sur ce propos que je voudrais terminer, président, pour demander qu'une commission puisse être mise sur pied en urgence et qu'une solution idoine puisse être trouvée à ce problème. Et président, si vous pouvez vous impliquer personnellement pour résoudre ce problème qui se passe dans votre ville, province de Kinshasa. Merci. Sengeli koyebake après koleka ya honorable Junior Nembalemba na perchoir simanaye honorable papier piana wazali kester ya bureau assemblée provinciale boyebake yepe tango alikaki a remercier ki mingi na honorable Junior Nembalemba po na situation oyo pe po na motion de formation na ye po esengeli implication ya ba député nyoso ezala po situation o ezali kuna na maluku ezali penza makasi mingi bato bazali kokufa. Je remercie le rapporteur
parce qu'il a démontré de quoi il était élu député national. Parce qu'il a parlé non seulement comme député provincial, quand il a parlé sur le député de Tchad, là, il est le député citoyen, pas comme député national. En tout cas, pour le dossier, il y a un député qui a été élevé pour la ville de Kinshasa. Yeyo, honorable Léon Junior Nembalemba, les mignons de l'Assemblée provinciale, qui si la caille la force qui écrase Yachangu. Oyo, Azel Kola la te boutou moui, pona ko, luka nengenini, solution ko yoko zwama, kuna, pona, likambo, bateke na bayaka, na komin, yamalu. Toza ko tale la, toza ko zimele. Tomatamu tuka to koma na komino ya kitambo komona ndenge population zali kolela po modele ya salité wana typhoïde malaria nde zabongo partage na bango Gédéon azali ki wana po na reportage tolandi Place bozomona fulu ya munene zalaka awa epe zaka station sika baza ko bwaka matiti tozali vraiment précisément na komino ya kitambo na hôpital ya kitambo côté ya morgue boyebi ke fulu banda ko chambutu mbutu même population nzinga nzinga banda ko lila po na fulu esali ke balongoli fulu awa c'est-à-dire que extension ya place banda ko ya ko bwaka ba salité po bato pusu nyonso banda ko ya ko bwaka ba salité awa lelo balongoli yango esali ke difficulté côté na bato ya pusu bazwe bate soki ko bwaka ba salité ngo ba mususu bakomi ko bwaka bwaka ngo na balabala et puis talaneti a bomoni ba fulu eza nzinga nzinge komi type me na prince pona nini libulu eza na kati kuna moyen ba pusa na tikuna ko bwaka matiti ezate et pourtant kotoyo hôpital eza pembeni ndenge fulu eza la kia soke tondi eza ko pesa solo makasi bato ya ba oza ko bena na hôpital eza le roi neti ba osa na bango le côté ba zozo traitement mais maladie musu ezo ela ba yango to ko senga penza na bakonzi soit ba zongi si esikoyo et comme instance ya ko ya ko boire matiti mais baluka ndeni ni pe ya ko longola kango na lombangu pour que epesaka solote population bazala indisposé té et puis bato bazala hôpital bazala indisposé té tolobi po boy soanta bile balo balo mama ki pona oyo etali developer msu sukutu basala ki ba tension po baba ki ete RDC et sali bongo neyan kasi ye moko expert na makambango ye moko papa Jafar Amani apesa ki éclaircissement pona makambu etali developer tolanda bala komo Kinshasa Congo Brazzaville ngayo monsieur Jafar na uti États-Unis na uti kutika bandeko oyo bagaya ki na cyber café Jafar grâce à prise en charge oyo baponaki yango moninga mona ngale kotika bango ko banda Kinshasa tina kati ya États-Unis na installé bango bazui ba misala na minute ba osa ya misala na kosenga na binobo ba ke ba résultats za disponible contrairement na yo ki ba message moko ya lokuta oyo zo tambola ya Twitter yango na kosenga na bato boye ba ko vérifier information réseaux sociaux za passe oyo pesa ka ba information ya malamu na ya mabe neti o wana ya developer les amarambu ya lokuta développer betami na monde entier jamais ba boya koloba ke no ba résultat ya RDC de bunga les am message moko oyo bato ba manipulant oza lokuta voire même ba média na biso mususu sans pour autant que ba vérifier ba zui kaka image wana pe ba pesa ko comme information les am message ya lokuta ba résultat à développer il y a RDC etikali ko bunga TP ko bunga pour quelle raison exam message à lokuta France 24 atikali ko pesa information wana ata mukete yango moni cyber café Jafar tozo benga na bino bato betaki devé na la cyber na biso boya ko vérifier ba cyber na biso nyonso eza ouvert po na koyamba bino na ba résultat na bino donc tozala ba réunion oyo ba gagna toujours yamba bino na ba réunion d'ailleurs bozomona wana ba banani ba gagnant o ya biso ya cyber café Jafar tous les jours tozo yamba ba gagnant na ba réunion na biso donc ba gagnant EDV bazali ba ngola boza ko mona o ya biso ke no te ba gagnant bazali te za mamba lokuta donc cyber café Jafar tozo ben sabino ba to ko beta ki EDV boya ko vérifier ba résultat na bino donc ceux qui ont gagné te kolukate o pesa information à lokuta pour mutunyo surtout il faut aller ba résultat na ye olula
koyeta olula kibonzenga olula sapology adresse za se moko na boutique d'habillement Barcelone o ezabongo na babilamba ya sika ya kanda ya mobange ya marque Zara purement originale et uta bongo na Espagne ezomi bongo na commune ya Lingwala non loin ya rond-point Wileri référence hôtel Africana Palace na numéro 171 avenue Bukama okotikuna okozala bongo chic chic ton na bongo reportage ya magazine Poso. Bana ya Brazzaville, yo moto lula mvwata kumvwata. Yangolo na nivou ya defwati. Onga y vre chéri, vre jo, chic dame, vre tonton. Ta la boutique ya solo solo. Oye zel koteka, elamba ya première qualité. Ya Zara, original, oye utaka Espagne. Yangoyo! Boutique Barcelone. Boutique Barcelone. Eza na ba collection ya sika ya Zara, original. Bon ami bali pe basi côté basi boza mo bimba ya kosaka na te na biloko lokola ba sac ya kitoko ba complet ya ba veston na ba jupe na yango ba complet ba veston pe complet ya veston ya pantalon baza nango awa ebele e bongo côté ya ba robe ya qualité e biso e bokoza la penza ya kosepela même ba robe de soirée ezali ya kitoko. Bozwa ndenge manekeni na biso. Eveline Show. Ndenge azali ko defile na bilamba ya kitoko. En tout cas, oyo, yende muta bongisi bilamba. To bilamba nde muta bongisi ye. Po kote ya ba chaussure. Bokozwa, ba chaussure dame. Ya talon, sans talon, sandal, li papa ya sorte nyonso. E bongo kote ya ba crepe. Oza mo bimba. Pe okokuta. Nabiloko mususu ya basi. Onga inalataka ba basket ya Zara. Awa okokuta yango ya original. Na boutique Barcelone. Bazalipe nabiloko ya mibali. Lokola mikoto ya solo solo. Ya Zara ndengo bozaliko mona boye. Oma papa ya mibali. Ya Zara sandal. Ya Zara pe kote ya kitendi. Boza la penza ya mubimba po awa. Kato ekota kate. Awa na boutique Barcelone. Baza na ba veste ya mibali ya Zara ya original ya kitoko ndeko bazali komona boye ba complet ya danger et puis baza na ba t-shirt ba jeans nyonso ezali kaka collection ya Zara boutique Barcelone ezwami na avenue Bukama numéro 171 croisement Wileri na commune na Lingwala référence Africana Palace tope okoko kende na avenue Tiela numéro 111 sur Prince Kasavubu na commune na Kinshasa référence non loin ya station Kobil. Oko kipe ko benga bango na numéro ya téléphone oyo. Plus 243 83 18 00 336 topé na plus 243 99 44 15 75. Boutique Barcelone ezali meilleure boutique d'habillement ya Zara awa na Congo pe na Kinshasa. Bandeko babo lingo toki mambangu na komini ya banda na refarmasi komona ndengeni mbange na libulu esalimi kuna mwe kutumitu kaeleka ezalite jedeo zaiki wana na konta magazine Poso Tolanda mayo boza komona ezali nango lake mukambate kasi ezali nde libulu ya munene salami awa tozali kote ya virage ya farmasi mokonzi na komina bandalungo nzela oyo nde salake soko lingo kende hopital ya kitambo balika kaka awa po ya makelele pe ezali wana me tala lidofolo ezali awa na mvulu ebetaki mokolo oyo nde etondani awa mituka eza koleka na difficulté ta neti oyo nde nguma aza komela mai donc mituka eza koleka awa ezokota bamai na kati ezali vraiment très dangereux yango population eza kosenga na bakonzi baluka ndenge nini ya koya kobwakela bango mabanga meme awa pour permettre bango nzelo etambola bongo soko pousa na pont talaka na pont e koma ekutuke ndenge Jésus atambola likola mai ah pe bakoma kotambola likola mai po kushi ya salite to bafulu e se koma nango likolo na mabele bakoma otambola likola mai ya makelele tala salite ne 10 donc ah moye ya koloba kutu ezate zo senga bakire yango soki bakire yango e ko permettre ke mai sekile kitoko pe soki mvule beti mai ya makelele mwaye kote la batu na banda ko ezate kasi mingi mingi population ta ko senga nde na bakonzi bakire kanal oyo et puis pont oyo kala mingi te ko cede po eza deja na ba fissure ebele tande etie tande ekomi kitoko te atabino moko ba chauffeur balili oyo atuka awa ekomi vraiment praticable makasi bakonzi balekaka ah chaque jour balekaka vraiment presque chaque jour bamonaka mais ce qui m'a dit, c'est que je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses.
Dans quelques jours, on va proposer cette zone-là. On a fait un petit lélo, je vais m'en appeler le oui. Et on va aller tous les années dans le bain, on va aller dans le bain. Ah ouais, il faut m'en Boyoki, Bomoni, Bondimi, awa toko senga penza mingi na bakonzi. Yamboka mingi penza ya ville province ya Kinshasa. Ba député provinciaux to vota, surtout na komina Kitambo, pe na komina Bandalungwa. Boza wapie, pobolo be la population na bino, poli do folo e salamiao, mwa kuta ko lobezati. So komina refarmasi, ozali ko pousa na pokende ti kote ya hôpital ya Kitambo, oromona ke mama na li do folo li bulu ya munene. On dirait Satan mtabeta ki mbata awa to mami wata mtavanda ki na kiti na ye nde salike li boule tika la place po mai ndenge za kotonda awa ezali mai ya mvula so ima e kaoki ba chauffeur ba za ko soufri makasi po eza pena li bulu ya makasi o ezo sala ke mitu keza ko leka na difficulté ya mona moni ba chauffeur mususu ba za ko kima nzela oyo ba ko mko préférer ko kena bango nzela ya ma campagne magasin so iba beteli bango nzelo malamu to ba bwakeli bango mabanga e ko sala ke population ba circuler na kimi. Tande tie, tande komi, kito kote, atabino moku, tolobi. Bola nda siko eta mabe ya pasterelle o esangisi bon komini ya bumbu na makala ndenge nini ezali mabe makasi. Je dois ala kiwana pona reportage na konti ya magazine ponso tolanda. Ezali kose la pasi awa tozali, précisément na komini ya bumbu, bota la bino moko. Passerelle ezalia eza ma bemoko moya kuta ko lobezati bino mo botal awa lidofol kuna linzanza awa lidofol kuna linzanza manzanza kuto o mususu kuto e gata gata misusu ba suda suda mais esimba kakate selon population balobike pon oy esunga ka bango makasi kasi moya ya kosala ezati ba mama net o ba koli deja ba koza la bela attention ou bien mama o makolesa rapasi awo le kanisi ko ndenge nini talatina caméra ya magazine point chou qui tagi a pona ko lakisa na bakonzi to na batu tu ya mitema malamu ba luka ndenge nini ya kosala la population ya koto po passerelle yo yango nde mutu esangisi commune ya makala na bumbu mais ceux qui e komi penza na état ya malamu e ko permettre que population ba circuler kitoko po balobi magadam eza musika te na koto ba mama o ba bela malade ya makolo ou bien ba papa o ba koli deja ba koleke siko ndenge nini tande ti mama azo meka ba mususu awa ba zo leka ba lobike bana na bango ba zoki ebele awa po awa ezali ka na risque même ba garde fou ezate o yoko permettre ke moto aleka na passerelle o kitoko bino ba tamite mama lamu to ba konzi boluka ko sala la population passerelle ya malamu po ba sikile na kimya yoke logo yu. Si na ebisi yo na ba pon o na ba mayo so tusongi mbule beti mwa ko lekezate tala lenga na leki na pona dindi hein ba depute ba bongsa na tanze no yoko hein makadami yango pembeni awa tala nzela siko to kende nga nini ozo nyata ba poto poto so ke ko sala wenze ya petit petit ala bumbu mwaye zate ba depute bo tela biso likamboyo to sama na mboka mwa ko bongsa biso pon o no pesa malamu te. Pourquoi est-ce que tu dois te faire un peu de temps? Je suis tout à fait sacré, papa. Je suis un peu de temps, je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Si tu votes bino ka boe buku mese na ba na ba député na biso papa na biso biso ngamba makala poto katisa ngamba bu po oyo papa na biso boko yo ke la biso ma te to bele li bino bamba le bele tala po oza pembe na makada mata bino moko ba papa na biso tozo voter bino tozo continuer ka ko voter a kala te tozo voter bino sko musala mo biso to biso tozo voter le bino za po bino bo sunga ka biso se peuple to leli sko neti boy po ya entre makala poto kati sabungu mwaye zate papa na ngai mwaye zate awa neti kalamu ndenge tozolo babo koti nda pe batu ba tirize biso kalamu oyo donc soki mayele ki ezo kote na biso na bandaku ba papa na biso ango ba depute pro
provinciaux, ya bumbu, ya makala, bozomona te population na bino bazali ko souffrir pona likambo ya passerelle. Biso to lobi kaka, boye, soita. Donc comme une souka magazine poisson à Mokola lelo lundi 15 mai 2023 au ngai evé poisson ça qui vraiment est sont à présenter en kana singa biso été tout s'abonner massivement à ma plateforme nyoso ya tout sur la télévision to kozala jamais dessus. Donc abongo na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, pe TikTok au betikaka. Tout sur la TV au kozwa biso mobimba. Bo singa été magazine poisson azala. Bon on a ba événement to pe cérémonie na yo. Mais on s'en est mis au écran pour que vous soyez sur Mobimba, Tokozala, Bongo et Longo Nayo. Magazine pour chacun de vous, diffusé dans ma chaîne partenaire, vous allez Bongo affiché na écran Nabino. Merci à vous qui vraiment ébélé pour la couleur de magazine pour ça. Il y a mon collègue, la PCP, merci à l'équipe technique Mobimba. Il y a magazine pour ça, Mingi Mingi, il y a tout sur la télévision. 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 Il y a tout sur la télévision.